ngana simbela batu kisi na saba tu ke kanga mobali boye zo maki o sala boye lo seke ngamo na mitu na kobala ta 5 fois banoko na ngana ba papa so ko lia mbonga libala ta 5 fois sko nga de bali aka une fois ti lelo non na rebali lisute tuna manga ngandeni seke simba te bimo comme ça lo ko batu musune baloba ke no o mutu musu akoza wapeso makami mo aza eloko te o ndako amenize zanga kiti te ngana momo omoni momo nde azala momo rapesa imo pa na makamu momo ana mbongo ebele siko songa na ana kisi sek funa za momo po momo tanga opeso epatikali nango momo aza mapango atonga ana ba immeuble siko ngai yoyo na pesa prise kalibala ngana ya madonde bolobaki nzela yango memingae ukelinga makambo na binanga na ndenge nanga moko peut-être na koka kiteko mima na nzela yango nzamba salama to ipona koyoka oya ngai nayoki bato mabe mbangwe sana suka te mituke sana suka te baninga mbangwe sana suka te mituka pesa na suka te nzela bomaminga. Bon, merci na ba internaute nyonso vous a branché na minute on a la Blandine mafuta avant na bande misa mikolo ziki sabamu avant na bande no imba nzemi watu msuba kanto nde na chemicals nazali makasi nazoye mwata otie na 12h05 na yo répondre yo nazali ofinginga moni bato tu ba finga na temps on a vandaki non récupérer bigoudi nyonso na récupérer bino na yo mto finga na mambali bala priska oye ba place ozali o nga manganga nga manganga sko nga mo depuis na bala libale kufa non na rebalité poni po nga to na nganga singa mufuna za na makambuti so nga pe na nganga na simbela batu kisi na saba tu ke kanga mobali boye zo maki o sala boye lo seke ngamo na mitu na kobala ta 5 fois banoko na ngana ba papa so ko lia mbonga libala ta 5 fois sko nga de bali aka une fois ti lelo non na rebali lisute tuna manganga ndeni seke simba te bimo comme ça lo ko batu musune baloba ke no o mutu musu akoza wapeso makami mo aza eloko te o ndako amenize zanga kiti te ngana momo omoni momo nde azala momo rapesa imo pa na makamu momo ana mbongo ebele siko songa na ana kisi sek funa za momo po momo tanga opeso epatikali nango momo aza mapango atonga ana ba immeuble siko ngai yoyo na pesa prise kalibala ngana ya madonde bolobaki ya afente nanga watu msuba be zongeli ya tika ngai ero na zongela rando ero zera ero au premier auto sa défense modéliste na ngai aoke pe licence donde azana za gradué aoke licence et so baloba nini naza alubango zaya lobandeni naza suboso comédien na obet nga ero na tana te bandeko ola la mke muto sola ene lobi na butuli na tonga kufi ngata bo fingi ngata no boko kiti busela ngata 1 million d'émission ata 1 million d'émission no répondre binoté nana ngata on répondre binoté ero ngana répondre bino c'est fora waka ketanga ota mama o répondre sopa ngati taka bana nga ya ba barbara plamidi man tula barbara basi ya bassin ya taille bana taille ya bassin biso mama ba beauté komo kita po kitede e komo sila po kitede na bana baye ba mosi kitoko na bano ya boti net leki na net no voto mosa mandefu malgré pembe na ye apesa bana te zambe na ngai ye malgré pembe mo voto apesa bana te mais kitoko na apesa bana donc ero na eka pona ebisa bino ata boselinga 1 million émission kakipa ka kokonga ero
naluka moyen ni rentrée scolaire eza so les 10 naluka mbongo a compte napesa Plamida futa na licence Darcy ana obanda gradué ale ngai kaka nga ma koko mama 60 ans d'âge elle n'est à répondre nous c'est na comme na fufu na mutu pour na ba bêtise te na ba jamais éducation na mutu nana ta ofinga te nana ta loba te nana ta répondre te donc bino ba bofinga nga bo continuer ko finga bino bo traiter nga ma koko bo continuer bino bo traiter nga ma nganga nyonso na zone di mananga donc mikolo bozwa ki ndingu bo confirmer pena kiss na makasi mais nga na yebi bato bana Jésus Christ de Nazareth bana kiss ko leka bato bakosimba kiss pa bato bana lokwa neti panganga nga tong na Jésus Christ de Nazareth na mto ko simba kiss na leki do fonga fona leka yo ah mais oui bo tretanga manganga nandimi bo baksa kombo msu likolo nandimi manganga ma kiss pona na Jésus Christ de Nazareth. Eh, Jésus-Christ kutu yemoko. Ah, petite sœur propre, merci. Jésus-Christ kutu babenga ke nani. Nganga. Jésus-Christ yemo bandima ete. Kaza mo bikisi. Ayepo bikisa biso. Asope makilane po na biso. Ntandima ete bon na ngai. Eh, kakipa kakokwe. Naza kunate. Eh, bon. Nina boka ba prêtre. Ba prêtre mikolo ka ba prêtre na be ba prêtre na loboka ba okabo ba prêtre pour tout so isango Angola sila ou Angola échangea Angola calendaire aka bien Angola beba na coronavirus e ko bebi ça na ba confinement te eh c'est que yo comment no prêtre te c'est que yo za prêtre na ndoto d'autant yo ko la mukabo na vie normale bo tu ko comment no prêtre te pour ça na ba prêtre o baza tile lo ba confirmer eh bokanisa kina kosila yondo sila aussi sango oyo ka pena douleur na tension o Angola sila nana yiso Angola sila o Angola calendrier za ka bien na mitu Angola sila te yondo sila omoni yo otikala ozano boste yo okoma no boste donc olala kana yo oloti ndoto koza boss osutuki kana mbeto ozala nango et comment en réalité te otikala ozata boste ata climatiser olela te nangola babenga kobenga onizela h nini AC nangola ata AC olela te yozala boss to tikala okoma boss te atika ba boss badumba na mito na oboka ka ba boss do avana kende Europe no ba non Angola mikolo Angola matanga na mutu nzambe mikolo Angola zo pete singa mutu engayo nzambe lek na net mo voto moi ça pembe ya mandefu net mo voto bon examen bimi tika ba obaza ba boss ba sepela ba obaza ba boss ba sepela examen bima Santubilo kota lumière du monde respect muni na oboko no vers respect na oboka ti uno te na obelela no te no oboka ti mana muta matolo te na olela ne pas ba prêtre na confirmer de ba prêtre ba oba ba prêtre ba boss do ata dollar ekiti za boss dollar e matia a boss itali écoute o kwanze ekiti a boss otika la boss pembe no pusa te Sylvie Pangamao Maman na jemi ma elore Sylvie Pangamao maman na jemi ma elore boss bato na otanga ka ba boss padu ya kuyanza na ngati yo lala ko lota ko za boss za no boss te ti lo ka mbeto yo lela ti lo ka ndaka ba boss ba sanja vie mutu so akomi boss mo akomi na vie mo robo ya leaks Pasteur Brinon Kosi wana papa na biso Pasteur Brinon Kosi motema ya mama Magi Kosi Pasteur Brinon Kosi wana papa ya biso Pasteur Brinon Kosi siko yo mtu mwa document mute na beta blandi mbasu na beta mpese ate sali boye ko denda po Pasteur Brinon Kosi za papa ya biso lo no so pesa za tsaka ba ne tout na prière mon document mukem kyoza na ngwana Kungwati Sébastien C8 prêtre donc so na liste au communauté so kwa prêtre te na Angola
so pe no confirmer na ngola do se nga blandi mafuta funa yeba po na bandeko na ngola ba o ba yebisa ngomoni o aza prêtre do so kombone bimi atoza prêtre te Maître Tirbo Maître Tirbo sécurité ne sécurité Maître Tirbo yo nani yaya nongate ngana lo baka o emonana elo kwa nzete ebota manga kitoko bato ba préférer ko ba mabanga bato ba préférer ko mata même ba maman ba tekaka ba ka mo afo ba ya na lupango ba ka o déranger bino to na posa to so mamango po eza ya kotela siko yo zo no prêtre te blani mafuta obwa ko ndeni o angole sila yonde muto sila angole sila te ba msuba walo ba o abandi na bandi lo côté na solande na ba prêtre na solande na ba prêtre ali sola blandi mafuta na ba prêtre blandi mafuta na ba prêtre ah oui kadi ma double poche kadi ma double poche moi ça les qui mi bali na mbongo moi soit sola ko le kami bali belé kadi ma double poche so yo kanti o na yibe poche moko ana ngo double moko na pena bombaka double poche bazui wapi ba relation boye ya ba prêtre boye angaye muso alobe sili te baze belé ba prêtre bazali Choucha lumière femme Choucha lumière femme ça zela nan tu vas o boke bien te no boke kitoko Choucha lumière femme boni bo déranger ngai aïe na bina o boka ka ba boss Choucha lumière femme sage et moi soupe ba lobela na Bible une femme sage na Bible na Bible ba talisa biso basi 5 o bazana na mayele o bazana mwinda na bango etikala ko kufa te ça lokwa Choucha lumière femme sage mama babi Nitala babi moninga ya bata Nico Kaya le formateur du boss babi Nitala moninga ya bata Nico Kaya le formateur du boss Nico Kaya le formateur du boss ngapena na posa na koma boss te forme ngana koma boss ya ngayo Nico Kaya babi babi tana bela ta babi lokolo za proche na o lekela ngamba mo pa Nico Kaya o expliquer que blani mafuta na posa koma boss po bato tu baza pembe na ba koma ba boss ça n'engage que moi donc so yo kino passe talio so moni que suyo lukape ba boss na yo Lukaya yo gelo kula mwana mobali moko mutema malamu alanda boboto papa bango gelo kula mutema malamu ya boye bazui wapi nzambe na ba relation boye alo bobenga asuke na simbikis nga bobenga nga magicien tout boko benga nga magicien makasi pona ba relation boye ba bossa boye Parce que moi, na place au vando lingoloba. O lingoloba akomi na bango akomi ka obora matolo. Mais oui. Oh, na mito nga na muta malade. Pona ni lote. Parce que bango baba boss, baba prêtre. Na bango na ngana na oya vers mninga. Pesi bozabi no mo répondre na ngana bango na oya vers mninga. Izangai, ngani fune ya vers bango. Ponga na muta malade. Bango baba prêtre, baba boss. Lukoba babi Nitala. Le quoi ba Nico Kaya le formateur du boss fonga na approcher bango tonga na ko approcher bango ba la kisinga maele te moni poko ma boss so za na $10 so ko lié il y a €1 bomba 9 €. So za na $100 so ko lié il y a $20 bomba 80 oh la sanga ko bomba on pe na ndaku te oya maloko la bateau Jésus Christ apesa bango mbongo apesi 5 mabanga o apesi 10 il y a 5 ake bomba mais il y a 10 yon habité ngai fona multiplier on a salé la ngwe bote yoko koma 20 yena zaki mosali malamu donc ayi bisanga 20 yon ko bomba te duko msala moko sala pour se multiplier soit côté ka soit côté fisa biloko moni maelo ba pesanga balalie pona ba relation nga net me votre place ça o yani no mafuta ni no na ndeni mtu sasa afia na ba relation na
ezala bongo te examen ebimi non na bilongo na ngola te poso na longo na ngola na qu'est-ce qu'on est Europe na muta ba relation ida mfumu boss silencieux ndoye pena tanga kabali na te bat baeba boss silencieux muta koza na arme silencieux na mpandi bo aye côté moi asali do paga ya bombe bat ba comprendre te pesa silencieux lo kwa ida mfumu boss silencieux akaba sanki bat bayeba comme si mvoa ma mutambongo ebele comme si mvoa ma mutambongo ebele yo nani poso na comme si mvoa mfuza ka blandi mafuta na comprendre que ba prêtre angola ba to ba simba angola na maboko héritier mvoa ma chicongolaise bongo to bongo ba prêtre angola balobi héritier mvoa ma na chicongolaise ba prêtre bato basimi masolo na kati angola wana parce que ezapena bana basi oyo ba prêtre ba prêtresse lokwa ba mama Béatrice ya ba mère ba boss ya botaka ba boss taka ye mo prêtre mama Béatrice la ba pembe ne mutalela te poso leli pembe ne za lokwa otie diki nyosa za na ngwa bimisa pesa yo mama Béatrice ça la bon point osala bongo poani mama Béatrice doyo mutu to azape meno soka leli atoza yeka na ba hero atoza na ba kwanza na bino kuna ta $, fo bimisa so pesa ondima otika no men vide me okaba mama Béatrice ni ba baxilo ebele ai Elmine Boula la petite sœur propre nzabi potina na seki poani angaya na mabe Hermine Boula la petite sœur propre en direct d'Angola no yanwa lingao mingi wana yanwa star wapena yanwa star black te mutamekate yanwa star Papa Carlos HB triple option Papa Carlos HB triple option trababi triple double te mais triple yelo kwa muto aboti mapasa misisa le Papa Carlos a triple action boyoka ba relation boyoka ba prêtre yo nani asoza prêtre funa yeba yo ti atande ko nanga ememba ike fo yeba yo soza prêtre na ngola kuno kanga masodo ti yo angolé bouger mo yo zalaka toujours prêtre funa yeba yo po bande ko nanga ba betela masulo na yo dona mito prophète aka moko prophète aka moko na kata ngola wana prophète moko Nemi Vanja 24 supérieur 24 fois supérieur donc Nemi Vanja 24 fois supérieur 1 2 3 4 10 fois 24 ezwa autant okomate ezwa autant yakata na kalobaka na 5 abandon ezwa autant 24 fois supérieur to poussa na lolo kula bilaku lolo kula bilaku bato to baba prêtre Josué des corps so watu musuto na loboka baba bakombo ebele belo azongo wapi unazongo wapi na ndeni besonga na mboko bena na kata capital ya Kinshasa dona iba prêtre ba bouja na ngola na ibi bango na iba prêtre j'étais do soza prêtre dani mafuta fo bwaka yo dona minute na pemis na ngola pour comprendre ko tasko na Europe babi sergent Mitterrand cause n'a pas na ma boss sergent Mitterrand cause n'a pas na ma boss Zak lete kamobala mbinga boss relation na ngabo mona ba relation na ba boss en Europe na France na kati ya France na Caroline Mujinga mwasi mbiji boss mais ma tante chez wa la tabandi mafuta doso bomuninga la maman a griffe beba ke Caroline Mujinga mtatindi kana kati ya Europe na France ba bi chic ozo la petite sœur propre Laetitia Mvouila, ma copine privée, balobi Mita Makumbu, maman na Charmine na kati ya France wala. Ya nazi liboma nazi molimo monsante. Molimo nzambe kitelinga molimo monsante kitelinga na otanga ka ba boss na ba relation bien. Pour relation monsieur za stérile, wana esa no vérité. Même Bible lobi relation nyonso nzeto ezobota te.
toyebi lisolo ngala bino parce que totanga la Bible. Jésus-Christ a tambola na ba disciple na ye. A commis place mo posa ko lié salié. Atala nzeta bino akozo atama mbuma na nzeta na lia. Nzete bota te. Jésus-Christ a laquelle on mabe. Do aloba na nzeta na o tikala ko bota sute cho ka po kufa ziki. Siko relation est stérile pembe na za na ngote. Tango ye moko Jésus-Christ de Nazareth a boya relation est stérile, boya nzete ezo bota te. Donc c'est que ngabe blandi mafuta relation stérile pembe na ngana lina ngate. Relation e bota kata na conseil te na lingi te. Donc relation faut na conseil bota. Donc nga au bénéficier pas na peut-être na ba dédicace, ton na joie kana c'est pesa na longo ba stress. Donc nga pe na part na fo nga pe na bénéficier. Na mo appel blandi mafuta félicitations hein. Joie qui bien. Ne bo tretanga chelo no bo tretanga. Joie qui bien hein nandibi. Gabi Mayas, mon vieux babi, papa social 3 fois boss. Le yepena botama boss, akola boss, toujours boss. Gabi Mayas. Dudumbala na envers. Babi ba pièce sikande o muto alate lamba loko azate dudumbala na kata envers wana. Hein na envers. E na lobana o kanti na yebo loba ngote taba telemeni nga ba otala. Yo bongo mon vieux propre balobi, hein? Vient à Gauthier Kambung na kata France, Gauthier Kambung via petit nae. Gros bisous place aux Ali, gros bisous na tonton li fait ka de Chicago Supreme papa. Gros bisous na les vieux Mutambu na kata Caroline du Nord wana. Gros bisous na de moi-même Stella Mathias moi Sinzambe mon amour soit yo que la blandi mafuta souci pena minute au kola soit pla méditer ça samedi. Donc Stella Mathias aloba ki blandi mafuta. Ata mingi te me ya muke photo se pesa mwana po ya facilité eza na bana mususu papa na mbongo neti ngana na mbongo te na vananga na bato basonanga so eza na bana mususu papa na mbongo ebele me mwana ami pesa te na classe donc volonté na otange ya te so ngam na obunda na ngam muke na debuya na ngapona vivre comme ça na ngesalanga mais bana balakisa volonté na classe donc Stella Mathias de moi-même albete bani mafuta fu mona sepela Kalambo tes États-Unis pe na pointe habité biso tozawana petite sœur propre pe Elmine hein bulala lobité sœur nanga wana baba nièce nanga ce que vous avez à Barcelone suka bododie wana petite sœur propre bulala na suki wana yo nganti na baksanini auta ngola yo ina baksanini ebisanga azana ngola mitu azana kini na baksasu nini osuki vedi babi albi akose pelisa nièce na ekandeza balubi le viens nga grand frère na nga propre tonton Matondo en tout cas merci petite nièce na yo asepelaki na nyonso vraiment pour na yebi ke nyonso place za otaka biso na prière na katangula do viens nga tu malgré yo anu pasteur mais na tout na artiste viens la li mafuta tout na artiste petit nos artistes ya Futimba Futimba vient na tout na artiste viens ba mona pena vient na bango petit frère propre Onej Bikembo autrement dit Marie Diogo gros bisous dadi c'est ce de 59 Lille bayoka douleur bayoka tension miroir de bandale et on a pena ba relation na relation stérile pembe na lina ngate relation stérile na boy nanga do so la relation stérile na otika nanga optanga kombo na ote so po kosa bat kozala prêtre na ngola bani mafuta otanga ote pona ebi ote tene na kota na confusion on a prêtre na ngola ngana ebi na ngate na otango te yo nani na ebi ote na otango te dona minute na otanga bato basute na blandi mafuta balobi vedi muso otalanga azongi bona kende apotine ngala bakongo naza makasi nazali pe to jali makasi mais na permettre bino ka ba jaloux nanga eloba nango nani nani Ibraton abi zalaka wana potala ba stati nanga yo pena fo vanda ka wana otala ba stati nanga ponga no ekai yana zala wana vanda no tala ba stati nanga pona lekio franchement pena lekio j'étais cholo barato finga ngo finga nunga na soni oloba no biloba loba po yo na mito na treta ko lokola muto azana mbwa na ye so mbwa soka alinga bwa ka mbwa neto alinga bome akwa kizeka azana rage ndeti yo donc na mona ko pena yo oloka muto azolinga aboma mbwa na ye
Eh, babi Hermine Monka. Mami, Hermine Monka. On a une relation. De nit na minute on a une relation kafu na kati ya Liona. Anita Masamba Kingston boss. Anita Masamba Kingston boss na kati ya Liona. On a une relation na relation ekuba. Le moment ni amo blani mafuta osa Anita kiti te nga kita te. Nazaka bongo. Eh ha mami une minute. Bon tout non une minute de silence pour mami hein. Une minute de silence pour mami. Une minute de silence. Pour vous avez entendu mami en nani. Boyo za mami. Nga ebio. Eh madri ya na minute lu sura madri ende e petise mutu. Hermine Monka. Mami douleur toujours hein. Madri ya bata net mon vote. Moi ça mandef, moi ça pembe. Hermine Monka mami douleur toujours. Aïe he. Mama balalie mwana batabina filé Hermine Monka mwana batabina filé yo nani taka Hermine Monka moi sa colère après ça en tout cas douleur na tension toujours donc so une tension Hermine lukila delika ya boliaka pour ngani na za etel na ngate ata kito na zéro luko pito le kene parce que ba perfusion so ba saloni et Blanchard moté na kata ya lufuana. Et moto a simbi maso na kati ya lufu Blanchard moto wana pena grand frère grand Blanchard moté na kati ya lufu lo yetango a coaché e moka zu Bible o teya na moko coaché e mo zu Bible o teya grand frère bata ya lek na so Hermine bulala wana pena grand frère propre moté nzambe na ngai yo bamsuba ba nzambe azaki wa pazonge yesu makambo oh yaya obeli opemi neti nga babokele nga mpese na pemaki mwenye to tomba bokele mpese nga babokele nga mpese na pemaki sikoyo nazongi okufi olongwe okufi olongwe neti bavie na biso dadi que son âme en paix que son âme repose en paix pardon tant ndenge sa akufa alongwe Chico Pululu que son âme repose en paix akufi alongwe est-ce qu'on kobela eza kopema ende kwa bokele nga mpese na pema ki makasi na bite nzambe réflexionner nzambe renouveler nzambe bongisa santé bongisa tenti bongisa nyonso ai Freddy Manche ngade bagela sona sko bagela sona nga ba musuba okanga ba opike crise Freddy Manche ba yoka douleur pour no yaya na tension na kata France Freddy Manche batika yo muto asola lokwa yo azate on a nga pam na lobi on a confirmé parce que na mona na yoka pe na santa do pona lelo na monde na osukana na osuka wana Freddy Manche parce que ça ba gros bisou bla ni mafuta linga ko ya trop pour sola mboka sola kitokos ba gros bisou na levé Victor Jacques Eli Mayoni vient na ngapena vient na Victor Jacques Eli Mayoni na minute yo bon ya na présenter ba mes condoléances na ngana bana kimbangu nyonso na présenter ba mes condoléances na ngana bana kimbangu nyonso parce que tout ko perdre o aza vient na biso Patrick Sesiko donc en tout cas nzamba lola azo apé mission na kimé o souffrir trop bon nzamba zo ka lokum parce que za loi natia donc bana kimbangu nyonso bana ngiki ngoto blani mafuta a présenter bino ba mes condoléances et na famille nyonso oya vie na nga Sesiko Patrick na présenter bino ba mes condoléances bana kimbangu nyonso bwana poto oboza partout dans le monde artiste na no yo blandi mafuta mabere mami na présenter ba mes condoléances na bana kimbangu nyonso parce que na yebike na minto to le la vie na biso Sesiko vie na biso Patrick na makanza ndo muto abota makola na kimbangu abive Sesiko na makanza na direction 4e mairie dans la direction ya kidiango bambote na ko clôturer bon te 100% na pesa na ba bébé chéri pour na bota na ngai mona bote ujana Melissa bana mibale o ai azombe atikala sekala nani ujana te po Melissa o na pesa mbote parce que so na sangisi na ba petit na so na sangisi ya petit na ngai me 4
nakomi na combien 6 so na santi na ya petit na ngama voto nakomi na combien bino calculer 9 so na sangisi ya grand frère na nga tonton nakomi na combien 11 bana so na sangisi na sangisa su ya na ndwe bisanga na sangisa pe ayo singa no to sola ngana to pesa na mbote kuna sangisa na ayo nga nzambe na nga nga ye